Ngunda eza te mais bonne continue babenga bonne nini bo continue manike ya nzambe bo continue ofinga Fatshi, nous là on avance, banzela ezotongama. Ndeti nga soki tosalela Fatshi débat, faut tosalela ye ya ba action. Tocompare 18 ans, 18 ans, 18 ans, 7 ans, boye boye. En plus tokocompare na Kabila te, po ekite mata Kabila ozonga su na Congo te, azongaka te lokola chef de l'État. Donc bomimisa biso candidat kasi mpo Kabila akozongaka te na Congo, Kabila akozongaka te. Donc na bato bokanisa kwa bodéfendre Fatshi, boya be ye Kabila ero Kabila akozongaka na ye lisusu te. Kabila ata Yesu aye, Yesu ye moko olingo ozongise te. Mboka etongama makasi bongo, akozongaka te. Donc avançons na bato bolingaka na bien na vie. Faut opesa bato occasion te na vie, comme so bokoli bango une ou deux fois, passer à autre chose. So bato bamoni ke bazoswana bango moko na bango moko, botika ngai da stratégie a ya réseau. Ngai nde mokolo ya game, stratégie ya réseau. Moto aleki ngai ya stratégie a na réseau aza te, boyebi. Donc soki basali 3 jours, bamoni ke bazomiswanelaka, bazomiswanelaka bango moko bango moko, bakolemba. Bisous, bye. Nalobi e ndeti nga nakozela kaka te. Qu'est ce que le Congo a fait pour moi? Nga mpe nazoteka, naoluka no avenir na nga mpo nakóma motema mabe te na bato. So bakomi bapoliticien, mpo kokóma mokonzi mpe eza appel ya Nzambe. Preuve ane papa Etienne asali soki 33 ans na opposition, akóma te. Kokóma mpe mokonzi na mabe to na malamu, faut Nzambe. Mpe kokóma mpe commerçant, faut Nzambe. Na préféré nateka jean, na préféré 100 jean na 800, y compris frais ya mai. Na préféré nateka 100 jean na 800 kai filtre ekimaka kaka ndenge otie maquillage ebele bongo, olala nango. Bozala bongo so mibali na bino babengi bino na butu, botie camouflage. Ngai natambola sans maquillage, donc so filtre ekimi eza normal, eza wawu te, po natiaka maquillage deux fois na année, jour anniversaire na nga na jour ya Noël nde natiaka fond de teint. Bajour nyonso natiaka te. Bandeko, sans jean na sans jean funa ozala yo telema. Mais la diva congolaise, je t'aime, I love you so much. Ba, na préféré mpo biloko mosusu ekomisa bato motema mabe eza kozanga mwana moto opoza. Ah, ya boke kuta abenga ya Laurent Sokoko, vieux Laurent. Ntango ya Laurent mbongo esili, petit Laurent, oh, tomona da nyonso. Vraiment oza naturel, bébé, nalingi yo fort. Sans jean, mélange ya bajean ya kilelo. Oh, bokeco yambo vieux Laurent Sokoko, vieux Laurent, jour ya Laurent akweya, petit Laurent yokanisi mpo babenga. Ah, tomona trop, tomona trop. 100 jean na 800 ka, y compris frais expédition na kati. 50 jean na 400. Welela, welela ndeko mwasi, kokoma aigri te, kokoma aigri te. Luka mbongo, ndeko mobali. Mombongo ezala ya mwasi te, ezala ya mobali te. Oza mwana mobali, somba bajean, somba bajean yaya, bwaka ata liboso ya porte. Ongenga loko nakoma na batetela wana monene wana. Ntango nakweyaka nyonso, nakimi Kinshasa, nasalaki mbavu, ezalaki ata 3 personnes bakokota na boutique te, ata 3 personnes bakokota na boutique te. Mais nalendaki, nazalaki kosalela yango publicité lokola eza boutique mwa monene. Mbavu wana bozoyoka mbavu numéro 2, ata 3 personnes bazwa kokota na kati ya boutique te. Mais nazalaki kaka ya kolenda lenda lenda, yaya, lenda lenda. Ah, oyo kozwa, oyo kozwa 100 jean na yo. Yebisanga, bajean oyo na Kinshasa ezotekama world. Balusa mbongo sako sako de bonjour oyo sako na biso awa. Ndeko, kozela te. Nazozela mbongo moko boye kowumela, eza kopola. Nazozela wana ntango. Ntango yo ozozela wana, baninga bazo avancer 100 jean na 800, y compris frais ya expédition na kati. Ntango ozozela, mikolo ezoleka. Journée ya lelo, biso neti ada tokomi samedi, donc vendredi ekozongaka lisusu te. Vendredi soki mpe le 6 août 2026 ekozongaka lisusu te. Ah, chaque jour faut travailler, chaque jour. Ndeko mwasi, ndeko mobali, koteka ezalaka te oyo nga biloko ya bana basi, oyo nga biloko ya mwana mobali. Teka, kozela lobi te. Ozoswana, ozoteka, moto akoseka na ye yo aza te. Nga ezalaki koyindela nga a moyibi. Nasalaka live chaque jour mpo namonaki ezo nakangi maboko, moto akosombela mwana na nga mai ya kozala te. Ah, mais na na famille oyo mpe na kosenga 100 ekobima na facilité, mais naboya vomi nasenga bango ke biloko ekangami mbongo nde nasalaka. Mama ani na biso mpona bagrande sœur na ngai nyonso, mama ani nde amema ngambo. So biloko na ngai ezokoka kobima te, mama ani conteneur sikoyo bakokotona magasinage bimisa, pesanga no na kozongiselo wana. Bongo so apesi ngai amo na melie amo na komozo wana. Bongo soki mpe bandi même bandeko, même oza na famille riche, même baninga, même bapire vie, soki bazomona ozo avance, soki oyebisi bango ke oza bloqué, bakobakisa yo na facilité. Mais yo ozozela nani? Ozozela nini? Mikolo ezoleka, ozozela ndeti nini? Ozozela nani aya kopesa yo? Eza na bandal te. Nabi bien, naoteka par carton, y compris frais expédition, s'il vous plaît. Yo ozozela mpo bato balobaka papa mwana azala na mbongo mpo na nini te? Bato mpe baloba e master na biso, mwasi na mona mbongo, mwasi naza e abosaka mwana wana. Pourquoi pas bokomisa yango logique ke so bobotila mobali, ye nde fo azwa, yo ozwa te? Bokomisa yango logique. Carton, carton ya 100 pièces na 800 k, ya 50 pièces na 400 k, y compris frais ya expédition. Botala ndeko na bino congolaise, makambo osalela bino. Ah, ekoma na fin octobre, bino bolingi bongo wana. Batata bana na bino balobaka lobaka na bino. Yaya, oza ndeko mobali, mwasi arespectaka yo kasi oza ta na mwa 5 $, mo bovanda na coin, bomela jus, mpo biso basi tolekana. Courage na frais expédition na kati, ekokóma na fin ya octobre. Ozwi carton na yo, yebisanga ozwi carton lokola bapièce oyo baoteka ba 50, ba 70 k. Soki obi bonakenda nga yango rapide, nati ata ba 35 35, oboti combien? Yo ovandi kaka commentaire, commentaire, osisi bapage nyonso na kofinga. Bino bofinga nene nene apa azwa mbongo. Yaya, nga nyonso bakabeli biso 200 $, 200 $. Yoki omela cupa. Nene abwaki na commerce, kokanisa te nene akozwa million. Nene azwaka million te, nene azwa million te. Werrason ayemba de 0 à 45 ans, mbula nde ya biso. Après 45 ovanda wapi? Eh, mpo nde tokola boyeba makolo mpasi ekoma oya. Yaya, na 60 olata top te. Mwasi ya 80 ans ya la plus belle azalaka te. Mobali ata papa, soki oboti wana esika ovanda te, bana bakoma odiriger yo. Za lokwa ile na 85 ans, mwana kodiriger te. Ah yaya, yo moni bana papa kengo bakodiriger? Non ya na distraction, oui, distraction, oui. Tozoswana, tozoteka, bomona nitesi mbongo te, azoswana, azoteka. Bino okoya a na commentaire wana mwa 500 te, naozela babakisela ngai koma 2000, nake Dubai. Yaya, ndeti ata Chine to oye na 5000, ose retrouve te. Bosomba biloko ebele pozwa mbongo. Yo ozelaka nga maboko. Toza awa na réseaux sociaux, toza koswanaka chaque jour na mema biloko na motu. Mokolo bokomona ngai natemisi immeuble, mbongo natika makambo ya chantage, nakoma koteka. So moto amoni nga te nde naolobela vie ya bato. Okoti na page na nga, Moto ayebi lingala te, moto amonaka te, soki ose retrouve na page na nga, amona commerçante, omona moto ya mafinga te, omona moto ya bavie privée ya bato te. Wana poto oza wapi na mokili, fo ozala toujours na plan A na plan B. Atanga nde natekaka bo, okozala mikolo na balunettes ezokende, mikolo mosusu ba t-shirt ezokende. Yaya, kokanga maboko te. Mwasi, mobali, kokanga maboko te. Wana poto, commerce epesami mpe motu nyonso tu te. Oza makasi kosala de job, sala. Wana Paris, ngai nayebi bato bakenda Paris, akomi Paris mercredi, lundi azwi mokanda ndeko na bandi obose. Lundi azwi mokanda ndeko na bandi kobose. Natalela na nga moto te, mpo moto ya mokili akokufa ye. Nga nalalela nani? Yo nga mwana ngani, mama alisi ye. Nga mama biso aza na possibilité, bato bayebi nga nde nakoli, baza mwasi aza na possibilité. Papa ya biso azalaki na bozwi, me na banda oteka kala. Yaya, eloko ezoboma bino, bolingi Dubai, nazozela 5000 bongo na banda. Yo nano oteki te, nano oyebi nde babalusa mbongo te, nano oyebi te nde basalaka calcul oyo obwaka mopanzi commerce na liboso. Mbama oye Dubai, oyeba nde ngai azwa kotaka na zando wana, nasombi biloko na butike ya Fanit. Nayesa bino na moto nazosomba biloko wana, ye ya Fani Lindanda, ya baingili na Benin. Nayotekela baleki ndenge moko tozala na bango, me naoteka, bayebi ke nene azwi oyo na combien. Ata bato bayebi ke eloko na bien nga mo, bato bayaka na boutique na nga, baweli biloko na kati ya boutique na nga, kaka libanda na boutique na nga. Ntango na bi libanda wana, mponga boutique na nga eza na kati ya lopango, kaka na veranda boutique na nga, bamatisi yango prix mpe bateki. Mpo da yo oyo okutaka sesili so moto abateli mwa 5, olie ozonga ofuta su transport. Ah, nazwa kaka eloko wana nayelaki. Donc nakoteka, bayoka soni te. Na mosala oyo yo koganyele, bayoka soni te. Mosala koyoka soni eza koyiba, eza mabe, koboma eza mabe, mais le reste, soki ata osimbaka kaka bakoko, yaya, simba yango bien, ekopermettre yo na famille. So likambo eza, babi botia 500 500, otie 500, ekopesa mpifo. Moto avivaka na matolo te. Naozela vie apesanga 500, vie apesanga 300. Yaya, moto akabelo lelo, moto azwa akabelo 1000 $ jour ya liboso, deuxième fois akabelo 1000 $, troisième fois okita na 800, quatrième fois okita na 500, mpo bomesani. Mais moto wana akobakisa yo 2000. So amoni ke 1000 wana akabelaka o, okomisi yango 8000. Explique 8000 alokabela yanga ata nasaki boye, nasaki. Moto nyonso alingaka ndeko na ye, camarade na ye. Lobo oza ndoki, aavance. Toswanaka awa nga 5 heures, bomona nga awa nde toza boye, toza 5 heures na ye na banzi oteka, basisi oteka na kokota bawenze wana. Bino bolali pongi. Yaya, ayemba kisi ezalaka te. Kisi eza mosala, kisi eza discipline, kisi eza te, kisi eza te, kisi eza te, kisi eza mosala. Po ekoma bango bako basimba, moto asimba te. Persévérance esimbi te, koyoka mokili soni te. Boyenga nini ya nde naza boye, nga azala na star te, non. Mpe nayeba te ke nazala, non, nayebani. Chaque jour namema biloko na motu, namema biloko na motu, etali nga te. Mpo nde naza boye, na kolinga te soki na ekole ya mwana babi bana baya lobi na nini na bando obengaka papa ni alo, basengi 20 $. Nakobengi so ekoma partir ya 50, 100, mais 10, 15 nabenga te. Na mpe na pire vie te oyo nakobenga mpo basengi na ekole mwana eloko ya 20 $, fonga nalalela yango te. Yaya, oata na de pantalon, bwaka yango na TikTok. TikTok etekisaka. TikTok eza kaka ya mafinga te. TikTok eza kaka ya mafinga te. Na bandela na bino, biso bato tofingaka awa, toza na baabonnés mokie par rapport a bato bafingaka te. Bani eza cher, Stefano, banini eza cher, bajeans eza cher. Eza chez Stefano. Ya faut vendre okoma moloba. TikTok nakotangela bino 10 personnes baswanaka te, bafingaka te, batekaka kaka bana ba abonné ebele koleka biso nyonso oyo tofingaka. Nakotangela bino 10 personnes ya bana basi surtout nanu baswana te, nanu bafinga a te, bana ba abonné ebele. Koyoka soni te, oza na makala na okanga makala bwaka na TikTok. Fille wana oyo docteur ya ba épices azalaka oteka libanda ti lelo asala maison monene ya ba épices, azoyoka soni te. Jeune fille azala na mesa libaya na libanda, yo ozozela ozwa 500, ozela ozwa 1000 mpo banda commerce. Nga naoloba na bino awa lelo, Stefano shop wana boomona wana, nakomaki par terre to mama na nga abelaki par terre, nazongela commerce na 100 ya pamba. Naza na Dubai, nasomba ba t-shirt oyo babwakaka na se kota Dreamland. Nali bakombo ya bato te, oyo akotangela bakombo bato na bloke yo. Naolobela bato nyonso, boyelanga ba polémique te, s'il vous plaît. Ah, tolobela mutu fi moko akozala mpe aa na kati na ye, ezali ya olala lobe fo komela shisha, akokozwa conscience. Boyelanga polémique te, chaque jour tosalaka polémique te. Ndeti na ye boye, naye nanga polémique te, naye oteka biloko na nga. Yaya docteur ya ba épices, boyebi ye ti boyebi elobi, bolobaki asimbi kisi mpo akomi na nini. Lisa Queen, bonjour. Bolobaki asimbi kisi mpo akomi na nini. Non, akomprenaki docteur ya ba épices yana banda na ketchup, bakende kosomba ba épices mpa na ye. Basindi leker, babenga yango bato ba encourage yo na commerce mpo amoniki e aza kitoko, akoki mpo obwakama kobwakama. Wi, nayoka témoignage ya mama La Joie Kabelo. Ata moto omoni La Joie Kabelo wana, ayaka wana basomba biloko na gambela bilamba na olata mpo azomona ke no akomi te. Ngai ateka bilamba na bandela bilamba, nga nene ya nateka bilamba na bandela elamba ata 20 fois. Awa nasalaka ba émission na bilamba, kobandela eza bilamba na nga. Basala succès, basalaki ndumba na Kongo, toyebi bango. Boki otala bango lelo nde bakoma. Yo ovandi, ozozela 2500 $ mpo banda moto. Mafa Portugal, s'il te plaît, komelanga na répondre yo so na sisi live. Kozela mili te, banda na oyo oza nango, ndeko mwasi. Surtout biso basi, mibali bakomisa biso ba objet sexuel. Likolo ya mosusu po apesa 300 po amelelo mondongo ya mosusu, oza no na posa te wana, na posa te, mais oza na choix te mpo fo baninga bamono propre. Nga alataka la gomme. Ah, nde lokola naomona mosuni ya bata te, banda nakangami na lipapo, chaque jour bamona nga yango, bato bamona nga ya nzela. C'est très pratique pour moi. Naataka cycliste chaque jour, mais nateka bilamba. Nataka cycliste lokola nga nalinga cycliste po etambusaka no rapide na mokuse. Omona nga te, omoni nga kaka bobaluki na asusu te. Lipapa oyo deja esila, natekaki yango esila. Eh, yaya, oza fier so oza mbongo no na poche. Moto akoya kodenda na 65 aza te, moto ya mbongo azala te. Ntango biso oza kosala succès, ah, basala succès awa, tozoloba a na Raisa Fambi na biso nyonso a toza na TikTok ana asala succès lokola fi wana, belle de taille, belle de figure, français nyonso kitoko. Lelo tokoma poto. Raisa Famille banda asuka, e asuka bongo mpo amonaka kitoko esilaka, succès esilaka, ça vient et ça part. Faut koyeba koprofite application TikTok, babengaka nini, Facebook ezalaka waw. Lelo tokomi na TikTok. Donc lelo nde TikTok epesa bato opportunité. Eloko oyo oyebi osala, ndeko, sala yango bien. Koswana. Ezalaka ndeti nga namona eza exemple ya malamu te nde toswanaka. Eza exemple ya malamu te. Toyokisa baboti na biso soni. Toyokisa eh, mais lokola deya tokota ya lokola moto ezopela deja okota ekomeli yo mpasi mpo bima. Mais eza eloko ya malamu te. Eza eloko ya malamu te. Mais eza eloko deja okotaki ekomeli yo mpasi mpo obima. Ekomeli yo piki. Ntango oza na TikTok oyebi koteka maki yaya tia maki na yo na TikTok ozoteka oyo oza na malewa koyokela yango soni te ata oza na malewa kaka ya 5 boule koyokela yango soni te créer Osombi eloko te muta ndeti boye omoni nga nde naza boye na ba jean ebele mais moto akolakisa meme ata bandal molara pamba te napesi bino exemple nga bato basomba bilo na boutique na nga amatisi yango mpe kaka liboso ya boutique na nga naloba na lemba omwa baclient babenga neneya moto asombi biloko mpa na yo sikoyo amatisi biso mpo na bino asala nini deja ekomi ya ye deja ekomi ya ye ata nalobi deja ekomi ya ye Bato basombaka ba polo mpo na nga 10 bake oteka na Etats-Unis 70. Nako declare te ngai nateki prix na nga oyo ngai nayebi ke natekaka. Yo continue koyoka mokili soni. Na osala boye te mpo baoseka nga. Yaya baoseko kaka. Na bato baosala ku baoseka bango bongo yo moto osali lisusu te. Hey! Eh! Ah na TikTok bato bazobonga nazoyebisa bino eh bato bazobonga nakopesa bino kaka exemple bana na ba TikTok wana biso bana YouTube toleki bango na rando toleki bango na motema mabe mais na vision na vision baleki biso bayaki ndeni bakomi ndeni Bayaka ndenge nini? Baza sikoyo ndenge nini? Biso banda toya na koswana ti lelo tosalaka meme chose. Sala no meme chose, collabora yango na eloko ya malamu. Omoni esika nde navandeli Niclette ti dimanche bo. Da Niclette atekisi nga ba pantalon ebele Niclette. Eh, navandeli Niclette mais nao collabora yango, nao collaborele Niclette. Na collaborer. Yo vanda, yo yaka yaka na yo mama eh. Nga no zela 2500, zela 2500. Zela 2500. Non zela 2500 pour mon pona ke Dubaï. Wana oke matalana. Bonsoir ma belle, combien? Carton ya 100 pièces na 800. Carton ya 50 pièces na 400 ndeti boye inclus frais ya expedition pour Kinshasa la dona okenda wapi namona yango soso ate nde nakanisi enemi inclus frais ya expedition na kati yo ovandi tala nga aza na ifasik nakuta bavie nakuta na ifasik ti lelo baza na bakoma kolinga bana mikie bana mikie eh mpo ndeti nga boye bamona eh moto akala boka bango bayoka soni te babiso ba eh yo moto akala owumela eh bokomela na privé eya na maison te naoteka kaka par bacarton eya na maison te naotekela bato bakosala commerce Naotekela bato oyo ya ata na libala ke na mbongo no eh po ezalaka kaka te mama bino aza na problème ya makolo façon bakisa 20 dollars papa e mama abengaki nga mobali eloko ozwa facilité ya omake famille no ata na libala kende na mwa 20 na yo kende na mwa quelque chose no mpo na lelo boye okoki otya elongi to postaka biloko ozoteka oko mélanger ba différents modèles différents modèles différentes tailles ata na libala bolukaka fond boluka fond ndeti na ndeni wana 400 banda fond okangi motema mikolo yango mpe ekende out da tokoma okoma biso ta toutika out a bo octobre bokanisi yango eza mosika eza mosika te c'est après demain octobre ntango bandi oteka biloko no oyebi naoteka 10 pièces te bandeko s'il vous plaît naoteka 50 pièces na 40 na 100 pièces nga obwaki mwa karte pembeni ye kanga motema lala nzala mozobwaka oza na bien surtout biso bato batata bazalaka te ya bana bazalaka te. Oza yo moko na mwana. Classe ebanda kaka boye bandi obwaka mwa mopanzi. Oyebi ke mwana na nga afutaka autant na classe. Classe ebanda ozwi oteki, ozwi mwa 10 oyebi ke oyo minerval ya mwana. Moi nga nde aza boye da minerval ya mwana na nga nde obanda classe le 26 boye da nafutaki. Mpo na banda kobomba. Ka jour abandi, jour na bandi otya mwa mopanzi. Eh, nde obanda classe boye. Ani odanga naza ya kofuta. Nde kaka obanda le 26, le 26 yango sikoyo na bandi oprepare année prochaine. Eh, ntango oyebi koza na bana tata aza te. Kosala makambo te mpo mobali wana so avandi na mwasi ne so avandi sikoyo na mwasi ne yo sikoyo obengi eh, taka nga na nga nde naza boye na raisonnaka mbaa moko na misaleli ide mba mona oki kanda na basta eh, mpo nga tsuka nga mona raisonnaka tsuka suka avandi par mais so na bien mais so oza bozwi na nde ya mabe te. Napesa bino exemple, JB Mpiana aza na bana ebele. Modèle alengelaka ba Daida na ba Junior. Eza modèle alengela bana mosusu. Po po mama bango azwa. Système wana biso ba fille tolingaka ba tata bana na biso nde bazala ba riche. Po tokendaka kosenga bango. So moi soki ozwi tata mwana ata obenge na 22 heures oyambo na téléphone sans problème ata so abala. Po ye na mwasi na bayebi deja ke otungisaka bango te. Enzombo wana basalalaka wana po bayebi koza yango te. Wana so bavandi aya elle dérange. Mais so yebi ke yo moko kosala nanu ata okofutisi mbongo wana mais première soin yo moko deja okendaki. Teka makala. Teka makala. Bo se respecter. Ba mama ba tata bo se respecter. Bo se respecter. Papa na nga agence aye te, papa nga akomi baba, papa na nga agence apoto abeli pendant 3 mois. Akomi baba. Bato poto oyo osomba 50 pièces, mama Portugal na otekelo, po modèle ozobengela nga mama Portugal na otekelo. Moto moko akomeli nga nene nazokoma ngwanzu bozela bozela. Moto moko amoni nonga na live nanga anene anaokoma ngwanzu mercredi na contacte na boyi. Ntango osalaki programme no ya ngwanzu osalaki wana nga te. Luka bato na yo oyo bakotambwisa yo bake kosomba yo ba jean. Ba jean na nga mama oyo oza numero 61 ba jean na nga ntango okoma omonake a na ngwanzu eza 20 dollars à 25 dollars awa na ngwanzu. Oui, naotinda mais à partir ya 50 pièces oyo naotekela ba grossiste ka 50 na 100 pièces. Papa ya nga na ye makomi baba mpe na poto nazwaka 10 personnes pas plus. 10 personnes ka pas plus. Dana na moto moko na poto natikali ka na 9 pas plus mpo nakoki kozala saturé te. Nakoki kozala saturé te. 10 personnes pas plus. Donc kaka 50 pièces na 40 pièces. Kaka bato batekaka 50 pièces na 40 pièces. Ata oye naza 49 pièces non. Non. Na poto daya bino nyonso te 40 pièces te 50 na 100. 50 na 100 c'est tout. Na mélanger lo modèle, na mélanger lo ba couleur. Na ba taille. Eh bandeko oyo abetisa libaku na bloke ye moto balinga somba mama e oyo olingi osomba 100 wana to olingi osomba 1000 pièces na otekelo te. Natekaka pa bato ya Chine te. Namonaka pe bato ya Chine te. Soki oye yaka makambu no na otekelo te. 50 pièces 400 dollars. So oza na Kinshasa nafuteli yo na frais ya mayi ti Kinshasa. So oza na poto yo moko ofuti frais na yo. Poto nazwaka 9 personnes. Po dala na moto moko na poto. Ebongo biso te Afrique du Sud bino na oteke bino te boboma pasteur. Boboma pasteur. Isa eza poto bandeko nakokaka ba question bongo te bino bato ya poto bobebisaka bosukisaka nga motema ntina oyo oboya oh so babi poto poto bino nyonso boza poto ti bolingaka obebisa bosukisaka motema na eloko na ngai nandima kaka sikoyo. Nalingi 400 pièces. Masolo ya TikTok mito. Oh. Nga nga na na motema mokuse. Nga nayebi nango osala eloko wana te, fo nazala motema monene te. Nga na motema mokuse. Oh. Nga nayebi nanga te mpo na oteka nazala motema monene. Nga nayebi nanga yango te. Donc ba jean yaya okenda oh, eh, papa papa nazwa mama abeli te ya, ya Fabrice kuna abeli na hôpital baosenga 50 boni boye ko mwana mwasi boni boye na mbongo fokabela mama na atya na songi ya liputa asala mwa itokia na ntongo fosenga kaka mobali bosala yango ndeni wa bombengaka bafille de chance eza bongo e yo bakabela bino mikie yo so akabeli yo 500 mwana ko akabeli ebele eh vous répondre ba client na ngai mpo nga Nalinga bato ya boye mbala moko aza na live nalinga omoni ba client oyo bayaka mama nia tu peux m'envoyer ton mbala moko ba client bongo ba client sérieux so omoni mutu eh na na client moko efunaki okangeli biloko na ngai nabima te mais mpo na ye efunaki okangeli biloko na ngai nabima te mais ye mpo na ye efunaki okangeli biloko funaki okangeli biloko aza tellement mwana malamu ke mpo na ye efunaki okangeli biloko lelo. Donc nanga ba client bongo bango nene ya enfant moi maman asali deal carton naoteka ba moko moko te nabi eh, ba jean oyo awa na Chine baoteka ngo entre 20 à 25 soki kutu oke na libanga baoteka ngo ba 45 dollars. Donc mpo nga nasomba yango mpo natekela bino na mpe ya boya lokola natie fond na nga mbongo na nga nyonso na investir yango na jean oyo mpo nasomba yango bo nazwi fond na ngai ebeli. Donc so na investir yango na eloko moko, soki okekini te natieli yo na agence à partir ya awa eke na mboka na yo lokola papa na ngai na ye wana wi natekeli yo mama 100 pièces ya plus 61 mais ke ozwa yango a mpo oyo ozokóma Chine ya do. Soki ozokóma Chine, kutana na bato na Chine batekelo eh. Euti wapi? Nasalisi kosalisa, nasalisi nasalisi batongeli nga kotongela no oluki bamodèle siko fo c'est trop compliqué là, c'est trop, c'est trop. Mais biloko mosusu osala yango ka par la foi ebiki esimba. Babenga yango barisque ya métier bien ka yango wana bien. Soki onga alinga basalangi eloko ya mabe te mpo meme bachinois, chinois so okitisi ye mpe makasi obeto babord. Chinois so okitisi ye makasi akobeto babord moko yo moko otala e nzambe. Chinois bakitaki mpe makasi makasi te mpo biloko bakosala na Chine, biloko ba 1 dollar, ba 2 dollar, bosomba na biloko yango ti nga motu moko te nabi natie motu nyonso na défi. Motu moko to abaki natekela eloko mabe aza te na Londres. Natekela bino te, bozala lokuta bino nde natekela bino te, lokuta. Motu moko to abaki nini atekela nge. Nateka bilo ya kitoko yango, nazala fière, nazala lolendo, naza fière mpo nateka bilo ya kitoko mpe nde eza teke biloko oyo nomélange bino biloko biloko nolakisa bino etike ekomi me biloko olakisaki eza te nga bongo te. Nga boye nyonso naolakisa bino mosusu kuna nazwi te ndeti boye lelo naolinga nabima te mpo fo balivre nga biloko. Naza na motu te na Chine etalinga te. Mama ye na obloke yo, s'il te plaît. So ozoya Chine na oyaka boyenga nayebi yo te, nakomona yo te, tokokutana te. Tika koamboye nga, s'il te plaît. Ozala na mutu ozala na mutu te etali nga te. Ntango osalisaki visa oya Chine, osalisaki na mutu na nga te. Ntango okoya Chine, se débrouiller ndenge okosomba biloko na ndenge okoluka ba jean na s'il te plaît. Nakutana na bato awa te, natekelaka bato baye Chine awa te, nakutanaka mpe awa te, nalakisaka mpe place nasomba bilo na nga te, nazala claire, nalakisaka te. Eh. Nasa bambula nga nazotambola na sambula lokola liboma, so boyebi nde natambolaka lokola moto ya liboma. Ozoya Chine, ozwi visa na osala makambo na yo moko. Mpona bolingo obetisa baninga ya mabaku, bolingo obetisa bato mabaku mille et une fois. Nalobaka awa ke nakutanaka na bato te, natekelaka oyo naza ya Chine, tekelanga, natekelaka motu te. Soki oza awa, nakotekela te, naboyi na nga. Ntango mpenza ozwi visa na yo, osali makambo na oya awa, kende koluka, mpo nga mpe nalukaka. Nga natambolaka na motu te, nde bomoni nga bo nazalaka te ya toke wenze nini. Natambola nga moko. Mikolo mosusu mpe nakoki kotambola boye, esimbi te, nakuti mpe eloko te na nzela, nakotambola mpe 3 4 jours, ozobebisa transport, mais mosusu biloko ya malonga oyo ozolukela ozomona mpe te. Neti mikolo jour nini nabimaki, jour nini nabimaki, nakuti Yulong lax, biloko eza te 2 jours mobimba. Biloko naoteka mardi, bomonaki naoza na ba t-shirt te. Eh, mama oyo, eh, bozali na répondre ye. Mama, so nayedaki, nakutaki na wenza bakabelo, osomba bakabelo mpo natekaka kabelo te. Mama oyo nayedaka wana, osomba bakabelo, natikaka kuna mpa nani na yo omoni elongo, mpo natekaka bakabelo te, nakoyede oyo te. Turo lokola nakutani na wenze, nalakisi yo maison, omoni yango habitude, nakoyede yo te. Eh. Donc nakei ko ndeti boye semaine oyo, biloko nateka mardi, naza na ba t-shirt te, mpona ba t-shirt basalelanga kosalela. Sikoyo lokano efaki na récupérer ba chemise, ba jean, nazali na choix te, ezali napesi na mbongo. Sikoyo osala osala, nasalisi te, nayebi bon, nakende nasomba sur place. Nazwi kaka 30 t-shirt, bosamba na boutique na bato bayaka na boutique na 30 t-shirt, ekomisa ata 7 heures du matin te, ata 7 heures juste ekokomisa te. Maintenant na choix te, donc epete nasomba ya mabe kaka mpo natindaka ba t-shirt ezala te. Donc nakei Yulong lax lax, naomona biloko te, nazomona biloko nga nalingi te. Ça arrive, ça arrive. Obeti mpe yango bato mosusu oyo na ye Chine, naosalaka mwa bato ya poto, naosalaka 7 jours. Bozala makasi e bwaka na bilo kokende kosomba ya libanga e oza makasi mpo neti a Chine. Tambola le. Bonjour nene ya, nazwi number na yo. Eh, bamama kala abayana na papa, matonga mpe loni mwa boye, papa ayebi te. Me basala lelo bakoma bango kabila mibali, bosala ndeni. Bamama kuta kala oyo mibali bazwa bokola na bango na bana na bango na bafamille na bango. Me mwa atonga mpe ya ye mwa kikuku, mobali ne ayebi te, ka na mbongo ya wenze, mpo ndeti mbongo ya wenze eza cycle moko na mbongo ka ya provision ya wenze. Mama atonga atonga. mwa kikuku na ye mama atonga. Mais biso lelo ba jeune fille, oh naa kitoko, naza na taille, mais yo moto opesaka mobali, mobali akende nde kotonga. Le monde à l'envers. J'ai trouvé le monde, je l'ai trouvé dans l'église. L'église, je l'ai trouvé dans le monde. Komikosa te, eza filtre yaya. Ah, to makambo ya sérieux. Yo ye kodiscuter biso ah filtre sans filtre. Tozosala awa ndenge nini kozala na mwa lochocho na na poche. Filtre sans filtre. So oza mbongo bo respecte kaka. Ata oza na poso lokola motu auti obima na miliki sikoyo, so oza na mbongo te, mibali baosaka nelo, bato baopesa o respect te na famille, okozwa respect te, okozwa liloba te. Donc yo ntango to ah toza filtre sans filtre, esali nini? Luka nde ya yo lochocho. Filtre na sans filtre eza yango ba ba n'importe quoi. Oyebi motel, mokolo hotel nini oyo akufa, Mayalos, jo namona papa na yaka pa biso, oza na dossier eh. Ayaka pa biso papa Mayalos, mokolo bomona hotel wana interlimité inter nini, ayaka na la gomme, bauti nde babakongo kuna, ye mama biso bapondu na la gomme. Yaya, sikoyo yo lata ndo Louboutin, balata mare Malo, atika nini mare Malo, bilamba ya l'époque wana asosombaka na ba 3000, ba 5000, nyonso bapesi yo, olata yango te. Mais lopango ya tata bobundela yango, lopango ya tata bobundela yango ti lelo. Lopango bakoko botya kutu mayele na lopango ya bakoko, batika bozwa mpaka papa abima kufa. Yaya, wana bato poto mosusu base consolaka: "Eh, ngai avanda na poto, nasomba na Kini, kosala ni bana nga." Bomikosaka yaya. Commerce mpe bapemisaka te. Na commerce oteki nano, eh, mikolo na oteka te, mikolo natekaki bien te, nakwei. Na commerce basalaka bongo te. Commerce bapemisa yango te. Koteki une semaine, oui Liza, oteki une semaine, osali 3 semaines otekaka te mpo otekaki bien te. Même ngai ndenge nateka ebele na boutique nanga, ezala mpe na mikolo mosusu nateki. Ngai nakosa te, sino nauti Lubumbashi na Kolwezi, nasali fausse affaire, mais nalimbai te. Ntongo bana biso badécourage nga, Feli adécourage nga na bi te, elingi ekota nga mabona efekeli te, naokeka Matadi alene, topemisi bambongo na bi, naoke Matadi. Na Matadi nasala fausse affaire te. Ku Matadi tema, Feli adécourage nga, atie biloko mokie, mais etekami nyonso. Pour dire quoi? Na commerce bazelisa te. Donc un bonjour bazelisa te mpo lelo esimbi te, lobi ekosimba te. Na vie bapema te, na vie bapema te. Ntango ozokweya, pupola mbala moko. Ngai nde aza boye, yamona avanda so avanda bino ya lokongola mbongo mpo baya na asengi bango, oyo nasengi ye 50, oyo nasengi ye 20, oyo nasengi tokovanda na bino boye. Bomoni, ngai nakotisi 1000 na journée, nasengi bata libanda te, kaka baya nanga navanda na bato na bon na mbongo te, nakende obeta baya na mwa matolo. Lokola nasalaka ngo régulièrement te, lokola un mosusu dans 3 ans nakosenga bango une fois, mokolo naosenga oboya te, mpo mpe ntango naosengo naoyebi so eloko naosalela yango, mpe eloko naosalela yango omona yango, mpo naosengo mpo naoyebi soki nangi nazwa biloko mpo nateka mercredi, na mbongo te, biloko ekangami. Bobo ya ndeni. Cle cle ke malamu. Bobo ya ndeni. Mais nakovanda te eh, yaya eh, Stéphane aza na culotte te to aza na pantalon te okende la classe non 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 wana te nga na bilo nakokosenga na bilo nakokosenga te nakokosenga te ke aza na ketch te mpo abanda classe wana nakokosenga yango te mpo biso ntango mwana obanda classe oyebi jour nini ozonga classe Eh. Bandeko basi ndeko mibali réseaux sociaux eza moko ya balive te wana mwa live otie biloko no ah, ta mabe diana asala live chaque jour ata aza na 5 personnes alemba te oui bongo omonake meme nzambe otye loboko Aza style ta mabedi très style mais bike eh aza pe na biso ah, aza pe na YouTube matali ke YouTube po eloko nyonso ezalaka edimnaka ezopesa susu te nazala na nini be ya ata olati nde nini ata oza kitoko nde nini so oza mbongo te bato barespecte na bango yo te na ba age moko na ba age ya bomwana te mpo na ba age ya bomwana fo parent nde moto aosala elo nyonso ata bana ba christelle business ba bamike ti aza mwana moke asala polémique te asala ba million de vie na aswana te a nani oyo ekomi na rebs boutique Reps boutique na aswana te. Takuzu ye ateka bilamba ne alobaka ata te. Otyani ka banzembo na baluki abaluki na, na nzembo atekaka akomi na deux boutique. Avoyagea ne pe te. Avoyagea rare. Po bino bokanisa fo na ke nga moko fo na ya chine wana fo moke tika bisalela wana fo moke botika ba jeune na bino nake natindi mwa 300 moko bazo yanga bilamba zara botika bisalela babenga yango bisalela oyo bosala wana bazo yanga biloko na, na, na primat soki primat primark botika bisalela oza na 300 dollars somba biloko na kinshasa teka Reps nani oyo mwasi animer fani koza na mwasi animer nisha bofukia deja swana po bino bokanisa tiktok ezalaka biso bato akoba bavi ya bato nisha bofukia da swana ateka chaque jour Ma liziba elegancia aswana ateka chaque jour poste ndeko mwasi poste biloko na ata oza na de, de, de article ndesi mikolo na osepela na dorcas bolokoko Femme forte ya osakana te. Dorcas Bolokoko. Na problème nyonso oyo toleka nango na papa mwana ne atiki tan te esimbi te na libala azeli te nazela na se rétabli omona ke ano ah yo konda na ba stress mais abandaki ane abandaki kolakisa robe moko lobi natali boye atandi Plus de 30 robes na sima na ye. Na banda na savon 10 000 francs azalaki na kaka misato. Dorcas Boloko. Savon azalaki na kaka abandaki kaka na 3 savons. Aoteka yango so 10 000 francs. Après osimba robe moko, moko 5 000, moko 10 000. Lobi namoni atandi ba robe. Mais azosala kaka live. Omoni na 3 savons ne wana, osala live 3 heures du temps. Alobi kuna sila mukie alakisi savon bongisa loposo abwaki kuna fere mukie aye na savon bongisa loposo bongo surtout kutu mutu soki bobalani te boboyani sikoyo atiki yo na mwana mukie mama bata bongo nde kobenga bango ti baza lolendo teka makala zwa makala no teka na, na tiktok. Dorcas Boloko lobi ntango naleki na tiktok na ye namoni ye na barobe ebele nalobi non azeli te nazela nano nazwa sante moke omonake Dorcas aza ya okonda ayoki soni te tata mwana no ye moko afingako mobali oyo abalaki yo asombeli yo bavoiture abotoli yo bilo nyonso abotoli yo na babiju abotoli yo mobali na abotola ye omoni nyonso ya nyonso atikali na robe moko me nayebisaki ye ese komeka korepondre ye te kokota na je na ye te komeka mpe kozala par terre te ya na nga na mbongo te nga bikaka oyo oza na wana ata oza na 50 dollar ata oza na 30 dollar osa yaka nango sombaka eloko oyo omoni okoteka ata moko zala wana bazofinga oyo oza wana bino bino boyokaa soni nga mokili mbe ezobela moyibi me naza kaka yana te abandaki kana de savon na ye moko ya rouge moko ya orange mais le jour wana akomi carton ça va akomi mpo livre à partir ya 3 pièces atondisi barobe lobi ntango bomoni afongoli boutique debora ekombolo foti te foti to foti te eza problème te mida oyo mida shufa foti to foti te eza problème te biso awa toloba toyo opesa moto foti te biso a foti to foti te toyo opesa moto foti te tozolobela courage bonjour boni yo a toyolobela foti na foti te a toyeli mambo wana te a tozoloba ke situation nyonso ekoki okomelo na vie okoki kose relever kodependre nde na mutu nde te kotalela mutu te a toyolobela te ke oyo faute ezalaki ya x faute ezalaki ya y mm -mm. Pe commerce ya demi temps wana oteki nano opemi nano eh ozwi na mbongo yango otekelaki po mbongo so ozobalusa te osalelaka nga nde na mpo nazala l'aise mpo nazala nao na marchandise nazala nao na marchandise nayebi ndeti boye lelo naokende kozwa bapijama mpo naoteka na noel naoke kozwa bapijama Ntango omona yango 2500 pièces na ya bana na ya mikolo, ntango namona yango nayoka na sai mpo bilamba epolaka te ya biloko olia nde obangela ndeti nga aza année passée biloko na nga ekomaki te ti naoteka yango année oyo nabomba yango bien epolaka te eloko nde epolaka nde babangela yango. Nayebi te video oyo heure nini ekokoma ekomela bino ezali mama Josephine mama Zozo nayeli bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladi oyo eza kati na biso ba maladi tel que eh, diabète tension avc prostate ba hernie ba maladi wana nyonso tu oyo ezo déranger biso ba ménopause mutu pasi maladi nini epilepsie maladi nyonso tu oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso solution yango oyo nayeli yo solution ya baproduit na biso ya naturel baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire baproduit oyo ezali 100 naturel baproduit na biso ya occident eh, ndeko na ngai nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocomplete na, na nzoto na biso pourquoi parce que monde entier monde déjà eza pollué eza pollue à partir ya biloko oyo tozolia biloko oyo tozolia yango ezodetruire basante na biso pourquoi parce que biloko tozolia bazotravaille yango na baproduit chimique biloko oyo tozolia bazotia yango bapoison biloko oyo tozolia bazotia yango meme baformole yango wana kompani ya aloe vera product bakaniseli peuple na bango eh, partout dans le monde entier na plus de 160 pays balobi non tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona sante na bango ezala malamu yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basante atika ah, nayebisa yo bienfait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te yo oyo oza na problème ya insomnie olalaka te. Produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza detoxifiant, eza kodetoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula bavene na yo. Produit oyo eza na ba bienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpo na estomac, produit oyo ekosoigne yo mpo na constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga ba produit oyo te mpo na sante na yo. Sante eza na prix te, sante eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye kopresente yo produit ya aloe vera gel. Yango soki olingi kozwa yango, kozwa yango lolenge nini? Contacte Mama Josephine na plus 44 79 853 90 849. Na bande lisusu plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo, kozanga produit oyo te, aloe vera gel. Oh, nga nalela, nalela la mignonne, botika nga nalela, nalela bebe. Oh, nga nalela kinasala mignonne, obongoli yango zero, lobi ezalaki na 10, esenga nde oyo obongoli yango na 1. Yango ezopesa mposa kozongisa nga bebe na nguluma, basala ba chausse kaka mpona ba voiture te.